En tout cas eloko wana to beta sete pe beta sete nango ye moko atelemela ngo parce que soki atiki batu na ya pesi makambo wana basala eko sale mampenza comme tel te parce que tout landa makambo ngo réunion someto mona taka a réaction moko teke ba handicapé ba ozana impa ponde ba tele biso ministère beto mona eloko moko ezate ye moko atelemela likambo wana po esunga biso ba handicapé to banda bonga mona ngo misiki si na pa na ngala comme mona ka ke no obe pa bomaka biso nyo so ba handicapé ya Congo batikala ka bango na bango bato ana valeur total so ipe mokili kozala bien so ipe kozala bien te bango mulunge bandicapé eza mpona molunge te comme to ana valeur te na monika basala kaka ikopa moko boye balongola biso nyonso total so ba handicapé ba botama te bonga mona ngo misiki si na pa na ngala comme mona ka ke no obe pa bomaka biso nyo so ba handicapé ya Congo batikala ka bango na bango bato ana valeur total so ipe mokili kozala bien so ipe kozala bien te bango mulunge bandicapé eza mpona molunge te comme to ana valeur te na monika basala kaka ikopa moko boye balongola biso nyonso total so ba handicapé ba botama te bokutani na ye bosepeli mais atiaki biso mpena na nzela te ke non bato baza respecter na ba gouvernement nyonso ekoleka te mais na côté ya papa Kabila le père tomoni changement te mwana tomoni changement te kutu kombo na biso kutu atangi te mais papa Fatinde aye kotanga kombo ya ministère ba handicapé message nyokola sisusu na bato o ba négliger ba handicapé o ba considérer te ba handicapé o ba finga ba handicapé nyonso. Bon, message na opesaka nzamba limbisa bango po handicapé za ka volonté te. Ezaka likama ya nzela. Ezaka likama ya nzela mais o basala ka wana en tout cas nzamba limbisa bango. Kasivie na natonya wana posa bolingo. Bamerike balobinga no tobetatu na planète Vénus Mars et Jupiter Ousmane bama baba tata bama bande ko bana mikolo pe baleki boy baketo wana site ya sika to wana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel bobuka na te boya ebele ngaja na sina s'abonner boya ebele bobuka na te to sengi bato ba s'abonner ya mingi. Et belé à chaque fois vraiment je m'appelle toujours que encouragement bien vraiment ça me bien plaisir vraiment ya osakanate vraiment merci vraiment plus particulièrement na maman maman Sylvie Luke handicapé tous s'abonner toujours massivement et la Sylvie Mode TV officiel tous s'abonner vraiment massivement votre émission handicapé vraiment beaucoup apprécié parce que les seules chaînes et l'unique chaîne qui présente handicapé c'est YouTube Zaka émission bino parlons des handicapés, les seule et l'unique émission qu'on parle des handicapés. Alors, tu as papa na biso, que soit naïe, tu as toujours qu'à faire handicapé, à chaque fois, même si au monde a vraiment, tu as battu le handicapé, même ceux qui ne voient plutôt que Monga Foula, plutôt que Massina, plutôt que Kingasan, toujours qu'à faire des émissions handicapés. Il y a toujours tout ce pour mon cas. Alors, Beka, François, caméra, tout le monde n'a pas peur de années. Awa, bonjour papa. Bonjour. Bonne santé papa. Santé za moi bien. Comment on a dit? Comment on a bakomanga? Papa bakomanga Jean. Ah papa John hein. Papa Jean d'autres talayo et tout ça moi mouké Sylvie handicapé. So papa Jean quoi moi histoire moi mouké, il y a vini handicapé, bon gens qui mukolo to na kibomwana to à travers je sais pas toi à travers ma maladie. Bon ngai na lingina loba boye na transmettre message pas ya président na biso ya mboka moi histoire muke ya yomoko histoire muke ya yomoko ya vie handicapé après tokota sujet wana oyo zongo le bela vraiment depuis que tu bien biso to ya pour sujet wana bon na ngina beta sujet pour na histoire ya vie na biso ba handicapé lokola ngai boye banda bo mwa na ngai penza donc na vivre na passe makasi parce que na za ba para ba kufa na za ofele na vivre na vie moko boye kolala na ba bisika moko ya difficile lokola mwa bangare lokola mwa bisika moko boye donc ezo salanga passe mingi parce que na mwasi na za na ye donc ndeto mene vie moko donc ka ya passe kaka mais
En tout cas, to sengaka ke no mokonzi mboka penza ndenga raisonnaki pona ministère na biso. En tout cas, eloko wana to beta sete pe abeta sete nango ye moko atelemela yango parce que soki atiki batu na ye apesi makambo wana basala ekosalema mpenza comme tel te parce que tolandaka makambo yango ere nyonso me tomona taka a réaction moko te ke bahandicapé bazala na impa mpo nde batie biso ministère me tomona eloko moko eza te ye moko atelemela likambo wana mpo esunga biso bahandicapé tobanda kala ti lelo vi na biso ezalaka pasi na pasi ye mpe asala mwa changement mpo na biso tomona ke non président na biso mwana mboka original donc atali bandeko na ye bahandicapé o comprendre ezala te ke ya maloba kaka etikalaka ya maloba ti 5 ans esila bongo te soki esili ndenge wana eza lokola biso na mboko toza itili na mboko te. D'accord papa. Papa na venu handicapé et comme handicapé depuis au moins na bibi aux orphelins et ça on est comme handicapé mais que vous avez négligé est-ce que vous avez considéré tout et bon ça on est ni vie handicapé bon comme c'est la punition et puis on dit ça bientôt ndengeni. Bon eza punition te ezali makambo nzambe moko ayebi ndenge moto na moto bimaki na mokili oyo mpona ndenge ye moko makanisi na ye ndenge asala mpona biso aya comprendre moi tolobela yango eza te mais na ndenge biso tovivre na pasi makasi eza volonté te handicapé ezalaka volonté te ezalaka likama ya nzela bamosusu babotamaka boye bamosusu mpe babotamaka boye te bamosusu bakuzwaka baaccident akomi mpe handicapé mais na ndenge tomene vie en tout cas il faut raisonner mpona biso mpenza makasi mpo tomonaka batiaka biso na part te eloko tobeta sete nde banda mokili banda handicapé batiaka ye na part te comprendre pourquoi handicapé batiaka ye na part te nayebi te soki ezalaki lipangu na biso soki toyoka bambongo waki handicapé c'est important ye aza important ye totie na part ya makambo te toyebi te soki fo ezala bongo toyebi te soki vi yango bandicapé bazalaka bato te oyo tosupoza toujours baquestion toyebi te papa soki vi vi handicapé ndenge omona yango bongo bozala part te bozala négligé mingi vous avez méprisé et ça qu'on est aux handicapés et ça kabiso pasi makasi parce que tout le monde a lokola que tout ça na valeur na mboka ya Congo te ceux qui pe ba handicapé ya Congo basala nini na Congo po bakipe bango te na gouvernement na bango po ailleurs bango batambola ka bamona ba handicapé organisation ezalaka boye te voir même na Brazza ba handicapé ya Brazza batambola ka ngulu te mais biso awa totambola lokola toza na l'état te. Mais or que baninga mosusu toza pe na bandeko mosusu batambola bamboka mikili ya bapoto ba handicapé baza bien organisé pourquoi il pas na biso est-ce que mbongo ezangi na Congo ya ide ba handicapé po bazala na valeur siko to sala nini na ba kondi na biso ba okota na kati ya gouvernement papa handicapé papa John le papa Jean lui handicapé ba sala nini la question se poser en wana c'est-à-dire sans un vie handicap tu sais, tu es là à la maison, va nous se poser des questions, mais bis bien tout ça, nini. Pour ça, ma coloté, tu ressembles à la tête, on est nini. Donc, ça dit, ma question, il se questionne à chaque moment, à chaque fois, à savoir plus, et puis il n'y a pas de réponse qui va bangoter. Tu vois? Base na biso tozo tuna siko, ba handicapé à Congo, ba sala nini na gouvernement na bango. Et que ça la volonté, oh bien, ça la ka. ezalaka eloko moko lokola tozala lisumu moko boye tosala na mboka na biso mpo tobima boye o bien tozala sabote boye bandika liboso ntango mobutu basaka lisumu ngo bozala souffrance solaire baconsidere te mais mobutu aza mobutu biso mpe toza biso mobutu soki azalaki na makambo na ye ya ye mais biso nde toza boye bapreda nyonso bakolandaka makambo ya mobutu jamais. Vraiment, toi, avant cette émission, papa John, je salue tout le monde. Je salue particulièrement ma Queen Madère, maman Sylvie, Luque handicapé. Je salue vraiment encore maman Noëlla Manzambi. Je salue maman Anne-Marie Mbanza. Je salue Nicole Mabokobanki. Jusqu'à maintenant, c'est Kaka. Nicole Mabokobanki. Je vous salue. Place aux alliés vraiment. Toi, toujours ensemble, pas de soucis. Toi, quand tu es toujours une émission handicapé, je dis ça et je redis ça à chaque fois que si nous montrons des images pareilles, c'est juste que pour vous montrer dans le monde entier que les handicapés congolais souffrent. Plus particulièrement Kinshasa, pas souffrent. Il n'y a rien au garantit quelque chose. Il n'y a rien au garantit que de soit couffé, il n'y a rien du tout. Ceux qui sont quand ma voisin, ceux qui connaissent les handicapés vivent très bien. Ceux qui ont place maman civile en Allemagne, handicapés ça très bien. Il y a une question. Biso fait tous amis tout ka transco transcrire handicapé mutu ka romantiser mutu ka nini handicapé termine arrêt de bis mutu zo elekiye ko zo été handicapé zo moto biso tout faut moto 1000 francs handicapé moto 2000 francs ngo aza bosso asaka wapi avec Kinshasa handicapé moto 3000 francs pourquoi ok ko biso ko futa cher ba futa ko futa moins cher
Mais besoin de foutre moins cher, foutre cher. Je sais pas. Vivre vos vivants qui sont handicapés. Bon, on a mystique, hein, to voilà vivre au daïka to ça n'engagé. Bon, ngala mona ngo mystique, si n'avez pas ngala comme mona ka que non, on peut pas bomaka bisunyo so handicapé à Congo. Batika la ka bango na bango bato na valeur. Total la soipe mokile kozala bien, soipe kozala bien te. Eza mpona molunge te comme toana valeur te na monika basala kaka ikopa moko boye balongola biso nyonso totala so bandika pe babotama te or ke pe mosusu pe biso to sala mabe po ba okipe biso te ba yebisa biso mabe nini biso to sala kampo handicapé ata makoza na défaut mais maboko na ye eko travailler pe sale pe loko bato pe ba moni yango mais pourquoi ata ozala diplôme bakozana musala te ato sa demande ndenge ni bakozona musala te bo siko gena wana sala ka bango pona nini eloko nini wampesha ka bango ke ndeka ata na bureau ben ce qui peut otangi te ozaka na valeur te otanga pe ozaka na valeur te eza ndenge wana bo siko tozo yebate bana de tukolo ba a oboti oza bana bana taki yo handicapé bo debuya kaso ba vivre ndenge ni ba vivre ndenge ni batanga ndenge nini loko biso ba handicapé bana biso ba vivre na mandia ya biso ba para tozo senga na mapota batu ko déranger batu ke salisa ngai pesa ngai sala boy ba vivre na ndenge moko ya mandia ya biso ba para ndenge tozo senga sabongo mawatro ba mosu bazo finga biso ba injiri ba mosusu to ndima kaka poke no motalia mais sinon te toza valeur te kolia wana za pesa valeur te bana ba vivre na ndenge moko ya mandia ko finga ba nini yango wana to vivre na mandia. Vraiment, les entreprises vivent à Mandia, soit ce que l'aura la victoire, ouais, ming bien centre, bien camine la victoire, wana, moi qui me toise comme tumbongo, me toise insulté, me toise gafelé, me toise un girement vraiment ça que la Italie, moi Italie que me toise malim bise kaka, sauter baganer to kufa comme me soit faire baningate, donc c'est un peu ça. Alors pour vous dire que parlons des handicapés. Les a possible de qualité, la chaîne émission locale, mais juste qu'il n'y a pas de possibilité. Moi, triple option, structure BK, émission plus pratiquement émission pour les handicapés. Tu as posé les caras na TNT, na TV, na émission locale. Mais pour toi que na Kinshasa me gesa passe, il y a quoi il fait pototer donc ça va me dire ça que oh na Kin awa ba total en Congo, na Congo total en vraiment difficilement pour ba méga. Mais que ça cher, bien que vous avez Wi-Fi, et vous êtes toujours connecté. Mais chez nous, surtout, besoin qu'il y ait émission au de la chaîne, la télévision locale, va TNT, tout le espace, nous devons soutenir Bisso, contacter Beka, contacter Naï, et Zamano, nous devons vraiment pour des missions Oyo. Topé, ça va topé, ça va continuer, vraiment, Tina Yokam, Tina Yokam, vraiment. Bandicapé va vivre vraiment bien. Il y a Kinshasa. Au bout de Kinshasa, besoin de la bouée. Centre, je vais dire qu'on a capitale. On n'a pas besoin de bourse, tout le monde est handicapé à province. Pandeko, soit Rigozala, Nini. Pour ça, on va dire que la capitale. Capitale, c'est l'Ampiaka. Souffrance, Moussale Zate, et l'autre Zate. Handicapé, à souffrir la capitale. Ceux qui sont dans la province, comment les handicapés vivent là-bas? Là, on va se poser autant de questions, il n'y aura pas même de réponses. C'est-à-dire, si tu as des missions dans la province, mais tu as c'est pour ta douleur, même si c'est une crise. Non, Kinshasa, vraiment, c'est une affaire. Une affaire pour les handicapés. Mais tandis que nous, les valeurs peuvent être négligées, mais pas les handicapés, parce que c'est les difficultés. Ils n'arrivent même pas à marcher, à faire autre chose. Donc, je vais te encourager pour soutenir Bango. Mais toi, arrivé. Gouvernement, Sama. Maman, il y a une zone dans le ministère. Il y a des départ côté déjà. Moi, je change mes quotas. Bon, maman irene banda koti changement dans le quotidien parce que na to moni action mon côté que boya boye pour qu'on dialogue boye gouvernement lobi boye to moni na changement te ba lo baka que non bozela zela mon komuza zanga mokila bo to ebité ce qui bazo yebisa nini comme pas à délégué azo djembela ko djembela. Donc, valeur exacte, mais ce que le ministère n'a pas mobimba, biso proposer le ministère binomoko. Biso souci na biso za biso moko. Mais oya ko djembela oya ko senga za lokwa pende to senga mandia. Na pas za ndenge wana kuna. Parce que ce que za biso moko boye, ils ont bien proclamé la makambo na biso. Mais comme to djembela to éviter ce que ko simba. To monika ko simba te parce que zo djembela. Moni yango tozo la souci ka ke no makambo yo président ya mboka ye moka zango en charge alukata mukolo moko boya invité ba handicapé nyonso ata ya ville ki sasa wa asangisa bango ata na marti atuna bango baposa na bango asalela yango mais oyo ya kino kaka bokende bosala boye en tout cas
ekozala respecté te mais ye moko tobetisi mpenza azwa makambo yango en charge mpo tomona changement epa na ye mpo ye moto aye na likambo ya ministère ya bahandicapé banda baprésident nyonso baleka batanga nkombo ya handicapé te ke no bozwi ministère obie boye na boye te ye nde moto aye na likambo yango atia yango au sérieux alandela yango mpo amona changement ce qui n'est pas président Mobutu parce que Laurent Désiré Kabila le fils Fachi handicapé je me vois l'air moi place ni na 4 présidents de Tangiwana bon na Mobutu tango tozalaka na ye apala ko sala biso ba don na ye na ndenge na ye boko vanda boye na centre boye omoni kamie ye koti na biloko chaque samedi wana tozaki mo à l'aise mais tozaki na système te ke tozaki na liste ya gouvernement te mais ezaki na ndenge na ye kaka alors la lali boye te bokendo tikela bato wana bokutani na ye bosepeli mais atiaki biso mpenza na nzela te ke non bato baza respecté na ba gouvernement nyonso ekoleka te mais na côté ya papa Kabila le père tomoni changement te mwana tomoni changement te kutu kombo na biso kutu atangi te mais papa Fatinde aye kotanga kombo ya ministère ya ba handicapé wana tolandaki yango biso tout mokili mobimba bakoma kaka soki okei place okei ko osenga ote bozu ministère na bino ote bozu ministère na bino to comme souffrir kutu plus lisusu bato babandaki oyide biso bayebeke tozu ministère moi ba ide biso lisusu ezate bon na ministère yango pe pare moko pe ezwami nanu te donc to comme souffrir ba handicapé musu kutu ba kufa na nzala bakome kufa na nzala place balaki osenga ba ide ba oyide lisusu te po tozu ministère yango ya étiquette yo bien pesé la ministère déjà respecté tozo comprendre te yango wana biso sete na biso za siko président azwa biso en charge ye moko alandela makambo na biso ye moko comme na likambo ezala ye moko malgré ako travailler moko te mais ye moko alandela yango po eza respecté alukata mukolo moko a grouper ba handicapé ata na marti wana to ye to koti ata 5000 handicapé ayebisa atuna biso posa na biso to koyebisa po biso tozala respecté. Et ça, proposition encore très excellent. Papa Jean a posé le mot vraiment très capital. Pour ça, Fachi, pour ça, meeting, pour ça, rassemblement, pour ça, rassemblement de prière pour un pays, pour ça, rassemblement, pour ça, ça langue. Mais bandicapé va s'occuper local pour la première fois que le monde bandicapé va s'enguer. Bengi ça, on atteint un stade de martyr. Bango nyonso tout ba centre nyonso tout o bazaka bandaku bazaka ba centre yo kapé bango na posa na bango eza nini yo considérer bango que pesi bango ministère délégué yo pesi bango opportunité wana pesi bango grâce wana so aposa ke okuta bango fa osani bo solo la et bien que oza président bango za trop gentil trop calme charismatique yo kaka pour réagir directement. C'est cette émission oyo. Attention que tali angote. Batu ba kotala ngo. Batu ba émission oyo. Même bana, même ba collaborateur, ba beso message au personne Fachi considéré ba handicapé. Nzamba ko batela akozanga te ko batela yo pe ko peso sur l'autre mandat pour oyo madame Mosala. Parce que faut comme ko fona banzela mususu oyo batu tsaka ko yeba ngote na vie. Au beso opportunité mo on a vie congolais monta tsaka ko yeba ngo mais ça a déjà quelque part. Donc c'est-à-dire faut pas qu'on même sous muscle blanc Mickey. Puis on va signer la partie de bon pays, faut na bango porte. Faut na bango porte. Ben pour ça bon peut à considérer dans la société. Ba lembi ko senga, ba lembi mendicité, ba lembi yango, ba tata bana ba para baza ba 5 6 ko tanga ko liena bango na journée, ba posa maladie ya bana, c'est-à-dire ba pour ça ta considérer quelque part. Président Fachi. Ba sengi yo ne président Fachi béton, ba kutana yo. Même na terrain nini bakutani monaka ka bango bo solaka yoka posa na bango oui mais comme ministère ezali wana mama Irene za wana oui ne se convient pas mais bango posa ka yo oyo ka bango yo za homme de terrain yo kitaka tina terrain okanya ki nkole ko to pêcher bambiso yoka posa na bango na bioka bango gugumestre c'est posa ni longo li ça vraiment longo la ça dit quitter sur le terrain oyoka posa bandika pesa nini ba iva ndenge ni bandako na bango ba centre na bango ba combien de centres avec Kinshasa ba combien de centres ba handicapé papa ceux qui va souffrir pour province ba ndenge nini papa Jean message ni ko la sous na bato o ba ningi jamais ba handicapé o ba considérer ba handicapé o ba finira ba handicapé nyos bon message na opesa nzamba limbisa bango po handicapé za ka volonté te
ezalaka likama ya nzela ezalaka likama ya nzela mais oyo basalaka wana en tout cas nzambe alimbisa bango soki te ekoyela bango mpo oyo tosalaka efutamaka na sawa nyonso tosalaka efutamaka na sawa mais oyo bafingaka biso oyo banegligeaka biso bango na nzambe na bango kaka mais eza volonté te tosepelaki ke tozala boye mutu moko jamais akosepelaki azala na modele oyo jamais o comprendre ezaka makambo ya nzambe moi to juger eza te mais nzambe alimbisa bango nzambe alimbisa bango na pesi somo te mingi na mama mama ngai mama linga makasi mama motie mama blandi machanga na Paris mama Anne de comme mama blandi mama Anne de comme mama blandi na pesi pe mbote place aux allus vraiment mama Civil Lukeba vraiment a une initiative émission oyo na chaîne Pambate alba ba handicapé les seul et l'unique chaîne ya YouTube de ba handicapé za chaîne oyo c'est-à-dire ebota les émissions biso bo considérer ngo c'est-à-dire ebota les émissions biso bo négliger ngo te et ça vraiment malam je veux tout encouragement de votre part Beka Zawana triple option Zawana Rodrigue fils de l'homme mais connaît vraiment un fils de l'homme mais moi na tata moi tata fils de l'homme moi tata fils de l'homme moi tata fils de l'homme vraiment ils ont des bongos donc c'est un peu ça vous comprenez toi balabal hein vous comprenez biso tout ça na veni donc tu as bien veni parce que c'est monsieur papa Jean donc bon moi nyonso makenya sozo ka oyo bon supporter kaka nous avons mission découverte n'est pas venu tout le temps dans venu handicapé de solinae dans choisate donc ba encouragement bino et ça biso bien maman Nicole Maboko Bank et ça biso bien maman Noëlla Mazambi maman Anne-Marie maman Jetou papa na papa André Nazia bino kaka Nazia kabino vraiment et ça biso bien alors on a besoin soutenir handicapé on porter et handicapé asalo et lubu c'est bien une émission songolo handicapé contactez moi Sylvie soit ma Sylvie bon soit vraiment yénem à guider biso peut comment se passer malam merci merci surtout merci plus particulièrement la triple option nous sommes à vraiment pour la émission biso et les malam vraiment na autres en vraiment et vraiment qui tout comme casse merci vraiment la batuño surtout on Niger pour ça écoutez maman Sylvie numéro des awana bon mon quelque part wana za numéro ya Hollande bon mon il y a pardon numéro ya Allemagne bon mon ngo wana partenaire aya en Niger aux collaboration ensemble de maman Sylvie tous vraiment pour Nabino azawana vraiment bras ouverts pour te aya Mabino vraiment beau travail en collaboration beau tenir vie handicapé ça malade handicapé ça négligé handicapé ça reconnu dans le Congo comme une personne selon moi hein, il y a ça comme une personne mais handicapé ça reconnu comme quelque chose que les jeunes ne considèrent pas c'est ça. Donc on se rend compte, il y a aussi vraiment votre pote, votre handicapé, moi pourquoi papa j'ai trouvé un souka message à souka quoi zanini? Message à souka et comme kaka papa Fati tozela benga biso tokuta nae message nanga souka yango wana papa Fati tozela yo bon handicapé ba tozela yo kuta na bango osona bango benga pe bango te papa ni ezanga ni ne kosa encourager ba handicapé mboka parce que initiative kitoko yo c'est bango ministère wana délégué maman il a une place à Zali papa il y a considération de sali pour na bango mais yo ka bango ndete papa Fati benga bango et peut te sona bango et ça m'a mis vraiment ka pour ça handicapé et zanini tout est bon pour le prochain numéro bye bye Sylvie Akaya mamaye Hitler alobinga na yotope tatu na planète Vénus CP Jupiter batata ba mama bandeko bobo sanate tout ça on a site na biso sika na koboya Sylvie Mode TV officiel bo s'abonner ebele pour nga na koti déjà ngai déjà na koti na Sylvie Mode bo s'abonner ebele na kati ya Sylvie Mode TV bolondanga bien Sylvie Mode TV ba oyo bazana bosui ba oyo bazana motema ba oyo balingaka bato oyo balingi de personnes vivant avec handicap mais TV na bango yango yo chez Sylvie Mode TV officiel. Merci beaucoup.